Coucou, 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 coucou. Kasi ta le bien. Ta usa ki mukeza ko kuye bele bongote. Yo sala ki po tika kulela. Fana memo boy. Na mebi yo boy. Na mano, não tu diz como é na moto, na não ele sabe. Usa ki boy. So ina tie boy. Uzulela. Para mama na coffre mama na bino kamate atikilinga yo akegambila. Papa. Parce que na même boy, fana bana kuye manzebo wana. Tin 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 tin. Coucou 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 coucou. Wana kubuno nali pongi nye. Tia kuuta wenzi gambila, aye kukuta yo kaka na pongi. Oh. Kama tia. Mbona tina tia na papa na ngai. Na tia na kiti. Ai. Mbona ulali pongi. Ngo papa na ngai. Kwa sukula lipongi ba utidi sete. Mama yondo kusunga ngai. Ndingu longi libalo oyo mama izali nzambi akote liyo na mutema pe usali yangu pe isimbi. Ulongi libalo oyo. Siko ilokola ulongi libala ukangi makambo nyonso. Luka oye ba compte na ye izali combien? Oye ba compte na ye izali combien? Soko ye bi compte na ye isili. Isili mama isili. Et après le Kolobuya, avant tout, automatiser. Nzoka nini ngazana aza mutu munene na relation makasi aosa ba faire kaya kinti aosa ba faire ti bana mboka ndenge azana anise ndombasi mo bino kasula na anise ndombasi anise ndombasi ti limbeli nana o junior kisasi na mona chaque fois basula kaka ba conteneur ekomi jour encore papa doit ça dans Kinshasa papa doit ka nous mona ka ba conversation ba kombo na sinakani Zakula kunaita za usona Christian Ramazani. Naso mona yete. Asulu papa ba conteneur kaka. Yeka lisona yesa ka conteneur kaka. Do masoni za ba conteneur. Yo yeba konti mama yo yeba conteneur kitaki anise ndombasi verfier na kotsi ba conteneur bani ba monteur. Ndina za ba sap maman ba monteur. Dala maman, les petits bonbons de la sagesse c'est quoi? Femme et sage bâtir maison. Les petits bonbons. Les petits bonbons de la sagesse, c'est-à-dire livre en jambe. Femme et sage bâtir maison. On sait l'ensemble nous moi matuta yemba nzembo moka lobi. Profitez pêche au trico. Waka waka. Maman, yo profitez na tango yo. Profitez na tango yo. Yeba compte na ye ba cimetière na ye faut landela ou yeba azana combien na banque. Il faut yeba nyonso. Luka penza kota partout. Fouiller péché, ne laisser ni les places où la main les passe et repasse. Les pères morts, les fils, vous retournez les champs. Donc, il faut que l'on a coupé un tour bio, à salité. Vous allez vivre. Maman, yo luka ba pour me gonio soin. Papa, moi ça que faut même comme ça va faire, mais on lui coûte va faire. Te, à quoi ça yo maman? Ako tisa yo likamuzana tango barubaka les corbeaux et les renards c'est un arbre chez corbeau c'est mec otika classique les oignons koloma ils allaient casser ils allaient proverbe oh Isaac qui tient la Bible les corbeaux et les renards mettre le corbeau c'est un arbre péché tenez à son bec un fromage Isaac a comment la Bible pour la nini corbeau zalaki renard zalaki mutoyu asa kulobisa corbeau zalaki likolo siko yasolinga corbeau aluba so corbeau alubi renard asali nini ayambi loko yo zaki na munoko ya corbeau voilà siko yo luka flatter ndenge ba Isaac akoma na Bible les corbeaux et les renards mettre corbeau sur un arbre péché tenez à son bec yo kubuka na te yo sala kula renard donc guia sali loko la corbeau. Donc les corbeaux, donc les guis et les mamisa. Mettre guis, c'est un arbre péché. Tenez à son bain qui et l'argent. Les renards, à la l'air à lécher. Disait 4 à petite foule. Tala, ils ont les cabos, ils sont à l'obi kaka. Papa, la malle est intéressante. Yo, kamati, aujourd'hui qu'on soit loko, ils ont ma boko na ye. Zomo, kamati loko ils ont mon na ye. Faut ça, on pas mon gagner ça, il faut na chama, il faut y gambon.
faut se retrouver parce que yo sali nyo so ponga na zanandako. On imagine même pas qu'il y a se retrouver. Effort yo sali, il faut pas bénéficier dans papa. Faut na sali fort na bimisa bon quand le baki malembi okozoyer. Bible combien ngoti la patience et la longueur du temps, faire recherche des poules, voilà comment tu as grandi. Ciao. Bible montre combien de patience et la longueur du temps, faire recherche des poules, voilà comment tu as grandi. Ciao. Tant que Bible combien moi na loi qui na yoni. Mama, patience, courage, tokeye, patience kaka. Okozoyer, le loup kamata yete. Kamata yete. Kamata tu na privilégié ma casse. Eh bon, vous avez privilégié. Yo nous quoi compte na yé combien il ça la compte na yé. Compte bancaire na yé, ils allaient combien? Compte carte na yé, ils allaient combien? Compte les kele balaye, ils allaient combien? Compte mbongo na ko bombo kana kesi na yé, ils allaient combien? Compte kanyaka na yé à poche, ils allaient combien? na utota bangulu oyo abotaki wana alebana na ye kotanga te nyonso kolingi otala ngulu fo beta ko po so kotani mama oyo okata mosala lelo pena ata ndenge kende koluka mama na yo na papa na lelo eloko tinasa eloko lelo pena toka kao saka okeluka mama na papa osala wana tebinga kokalanga nzala te nalelanga okwama mtu oyebi so mama osala te naza eloko te nakobana yo lena na mbongo te yo makambo gia ebisangi na mona eza solo donc yo oyaki kaka mpona mbongo awa so napesi mbongo bolingo ezali so napesi mbongo te bolingo ezali te bino bana mike kino luka baningo na bana mike ebe moto ngoloba naza na poso osilika te na poso kozala bien tomesa kozala bien baninga baliaka biloko ya 2 jours yo olinga kaka mokolo nyonso olie lelo osisi lelo ndenge omotaka ngai pasi kaka lelo boliboko kini mpo ya papa na yo mama na azali te omoni lelo sito nga na toke na la police bakango viol mais oui ozwi mwana bato tie na ndako na yo tata mokolo sono yo na ndenge malembe et tout ça pour le tilo le 12 locataire a bafutaka ndako fin mois makambo banele okolo mais ça viol pour nga to age moko pona nini diko tout monde asuka mokolo na siko nga na yo bisengo biso mbale tosala yo za bisengo te yo ka te nga ndenge na kutilaka na moleka yo olongo moke attention ko balika mo zongeli mbala sima ko zongela ngote viol qui paraît c'est très dangereux ko lobi wana besi na yo nyama na yo na yi mama na yo na yi papa na yo na yo tu na yi mama na yo na papa na yo yo osaka makambo nyonso nga na mone pai na yo na mona ngo te ata mama adi azali ndenge wana te boni moko kuna age na ozomela coca so omeli coca to omeli guinness ozala tension na age na yo anamela ngo te mpo yo moto osomelaka nga okolia te lelo mpesi na yo kokomoloka okolia eloko te na bina yo boni moko peti oyo yo okomona ngai okomona nga mbele na yo wana tisasa te nga na mona kini nga na mwana kini ndongo mwana kanga naza mwana to papa moko saka na ye yo osalanga na ebiso nga mosanga na sala te nga na sala soda te nga na sala soda oyo yo kaka ba forma sarma DSP sarma moto forma banani pona musana yo na ba ko sika ba locataire ba vandi wana bata buzo ba nina osala yo alingi mete to sora to la bien to za bien ça va pas ça exact OK pas locataire au défi de là ici OK là kama wa malembe parce que vous avez malembe qu'est-ce que malembe yo kanga motema ozali motu tango kope esalami po yo komona osala kope ndenge ezokende sikoyo yo oyebi te ikomi sikoyo gere ikomi koleka makambo eza ebele na kati mais lokola yo osala kope osoni kenila na yo mais il faut ozala na maîtrise yo ozala calme nga na bino na kobenga soki nabengi yo nalongoli yo mbala moko doa courage te courage te kopo bino opesanga olobi ke so bakangi nga lelo boye na kosala prison so bakangi ngai nasali prison yo ya olanda ngai soki bakangi yo yo oza na famille koko ede yo te ilano na prison ntango baye kotikela tia na ntango na 12 baye kotikela biloko tia ndenge kobima eza kopi te bongo famille mtetindai nga na makambo wana bopesa ngai mbongo bopesa nga mbongo toyokana te yo komi okangilanga te eza mamba mbongo soki ngai bamisa
nani tabenga ngai bon ngala benga yo sikoyo ngala ndaza mamisa opesanga mbongo père lelo na mapamba te makambo kutu toleka kuna na ndako yo yibite mamisa zo souffrir mais talinga te ngai oyo nga ezalaki ke akota na palais akota kombongo nazo ekomi bobetsanga est-ce que yebi ndenge na pe kopi wana na ukena kufundo pe bakange mais nga pe na koke na minute oyo nafunda na signaler ngam na saki makambo uzu kopere na ba malfaiteur bokanga yo leta okanga yo po uzu kopere na ba malfaiteur so na ke o signaler mobali na yeke ngam na lobaka boye na kosaka boye na sala boye bon comme sur la police le bon peut-être yo biso mutu bengaki tu dois dire bon malibala ya na lobi ndenge na police ngana yende pesa ngala respecter chapeau na yoko pesa ngai vous avez pouvoir peut-être vous avez pouvoir respecter chapeau na yoko mutu ana pouvoir zo senga mbongo na zo boya pesa vous avez pouvoir na ko maltraiter bila bilembe comme na chapeau le gros na chapeau ça l'appelle la maîtrise ça l'appelle la respect ba peut-être na ba chapeau na siko comme on y atana ngai petit na lobi you c'est la copie ici ngana ko kende te lelo so na zularté wane ngomba vanti webi combien de fois na yao donc comment ndelo mboko mozo ngalo ngomba monke donc kana limité beaucoup que na otela bandaka bato eza kana limité te na endo pe nga mongo na ngai vous posez pas nanga vous opposez est-ce que ngala opposa na endo ozwa l'art ya cop tout ça qui nga politicien kena limité père na lobi na obima cheso na zula petinga lobi zela cop soki mbongo bimi na kubenga yo est-ce que chapeau nde yo senga mbongo to ngam na yo senga mbongo chapeau siko yango na longoli pesa ngai kala uzatala yo za combattant na longoli chapeau yo tala ngama biso ba maya moto ilanda biso tina porte ndako ba pompe mai boy pa mai wana soki zio na nzoto boy mukusa usebo ipose longwe petit yo maya moto ilanda yo yebi combat ozo sala yo petit biso to bandango c'est voilà na gouvernement ya kala tout ça ba lit solo yebi ponga bi ba simba ba dula ba kufa kala ba kufa na ponga bi petit yo salaka biso nde to banda parti yo biso ba combattant ya solo yo banda parti yo bi parti yo sala biso ne ba kolo parti biso yo ba combattant tongo tu bundi bitumba pona mboko notre président de la République a l'équipe kama tali bo yibutu ye wana telemi président de la République urubana na mutu kana ye butelema na kupesa tata wana mbote pour vrai combattant biso série wana ba combattant maya moto landi biso tu zongi boye c'est moi tout ça qui va gêner soki bino mbo bandaka parti biso pe ba gêne alors quand vous avez des chapeaux boye pour respect hein aya maman respect ni na yimbo peut-être vous ça la seconde yango te biso nde ba makila ba combattant makila petit biso pe to landi lokolo wana me nga yeli la aya maman mbongo o distraire ngaite zonga na soki mbongo so bina kubenga ni kama te chapeau ubongo ese chapeau bitu so sa lokolo na obudenga bitu kubudenga lokola yo mo salisa ngai ba vanti oye ko yaka oye ko yaya yo sala calme ngala kopesa yo te makambo ya kaboete ya pampan bolakanga kutso akoti na palais na okezula mbongo kuna ti lelo na kenda ozo ngala kei oye ko yaya petit tout à la télé bila tongo yo da petit na ngati te bi tuzana yo parti moko na mbongo ripéter à la raté petit yo lingo ba no intimider ngai sala ko na ti chapeau bo ngadi biso ba kolo parti biso ne to bandi parti yo to bundi pona mboko yo ya ko intimider ngai yo petit biso sala ki viva dans la biso population la police est là biso bo to kengulu pa boy to bandi kuzonga lisusu to kamati mabanga biso wala mibale tembi yo bilanga pona mboko yo petit Oui, il en compte cher. Combien? 15 000. 15 000 dollars. Comment 15 000 pas ma carte? Chez vous, ça va bon, on a souvent la vie. Sérieux? Non, quand on carré. C'est vrai. Le dollar, il est qui est c'est vrai. Nalingi boy parce que pesi na confiance. Et puis na bomi soupe na confiance na makasi. Au pesi na ndo mibeli bongo na simba na bomba. Donc c'est que vraiment on a l'aligné comme pas na yo et comme place à moi chérie. Au simba, au bomba. Na en plus Esaïe. Mais quoi? Mais yo il faut zelanga ti mukono ko bisayo. Qu'est-ce que tu vas faire avec cet argent? Oh mon Dieu! Alila yo. Non,
chérie. Je vais te dire, comment elle Mon Dieu. Miss, mon amour. Chérie. Tout ce que je te demande. Est-ce qu'on en a besoin? On en a besoin. Aux Ouarambon, on misanga. On a peine à gérer. On a bambal à toucher combien par mois? On va nanga commerce nae. À comment à niveau ni azana na commerce au salaire wana capital mbal nanga ils a combien et puis bénéfice mbal nanga na yiba makam na yo parce que bandana on a simbisio wana. On commence par les faibles commencements. Quand tu es fidèle dans les petites choses, je t'accorderai les grandes choses. Dans ça la monde. Ça naza bala naza normal. voilà boni makubenga yo semeki était bon ami. Était bon ami. Vrai semeki nde yangati. Vrai semeki nde. Semeki no azaki. C'est ni na lingako. Ni na lingako. Bonga ni kufa. Na comme ce bébé nanga, na tio na passer, na sukolo, na salonine. Vous allez revendre kalana. Une de zaki revendre tellement ça va choix moko non réfléchi. Tu étais non, nzambe kaza bolini, fallait ka okina ba étape wana pour monanga. Non, nzambe souverain. Yo pena, il faut envoyer des dieux. Oui oui. Et puis depuis que nazana yo, tout est bon. Franchement. Tout est bon. Franchement. Avant c'est moi nazana impuissance sexuelle tout. Mais yo yé au délivrer nana. Tu m'as guéri. Je t'aime, chérie Salanga. Elengi, nakata cerveau, nayoka bien. Gisalanga elengi. Mami salanga elengi. La chair des poulets piment. Mami salanga elengi. Nakamana iyo sur na l'idée le yo ka comme tout rouge. Osangisa wana pasteur. Osangisa wana pasteur. Babubi mwa musala juu pasteur oyo. Suko. Ulati what? Mbamoko ulati kiko. Na moyo. Suko. Suki na yo eza suki na ngate mutu na yo. Mutu ya ye. Mutu na biso nyoso tosangisi. Taliboma na ndako netu baje mama. Podama desi ya bato ambongo. Podama desi. Podama desi de mama. Podama desi wana mbala moko chali Mbilibo. Mbilibo. Mama lamba mbilibo. Ala mbilibo. Mbilibo baby ko. Futi mama. Mbilibo. Mbilibo. Enda mutu edoki. Futi. Mbilibo. Na uti fataki. Kenze la chomia ba mona bimi bunya Bon. Nanza makoto na nzela mai. na bunya na centre bunya na desa bunya na BPI Na mbilibo. Mama na tu ade obelinda. Izola ka buyi mama. Mama Chavani Genève. Maman, comment fou le toi? J'ai tout quand même. Viens bona la Genève. Viens bona Genève. Viens bona à Genève. Yaka. Viens bona la Genève. Chavani. Gaspard Mouchoué. Ah, Gaspard Mouchoué. Mbongo wana. Ochaka wewe. Mbongo wana. Moi on a. Eza place ni. Bagiamota. Na compte na ma. Numéro nanga. Tango mama bote ba mapasa liboso kabibi. Ya mibale kabibi. Ya bisotu bango nyoso. Yolela. Bilibo. Ya beti mubudi. Bilibo. Ya bato.
Et elle a capté c'est bien. Non, mais Billy Boy, comment Billy Boy? Ça karateka. Moi, je suis propre. Oh, t'as un ninga na Billy Boy. Billy Boy. Billy Boy. Billy Kadima. Billy Kadima. Billy Boy. Billy Kadima. Billy Kadima. Billy Boy. Nina kubenga mbangu papa yaka noki kusaka bongo te motema ikendaka papa faika oya parce que on a ça on a combien na déjà risqué na bengi oya chopo o récupérer mbongo na namba jabo gi bateka ba bilo na mamo ya conteneur mituka bateka ba bilo mususu azo mbongo simsenga ina ça bina na $15,000 na kene na piso mbongo $1 to fra. C'est $1, c'est $1. Il y a un peu de bomba, mon papa. Parce qu'il y a des awana. Il faut que tu aies billet. Il faut que tu aies 15 000, ça t'a 30 000. Il y a des awana. Ma belle, tu as un problème. Attends, la Gambia, tu as un makara. Tu as un mimbalia en Gomingit. Moi, c'est mon choix. Attends, tu as un mimbalia. Akamati ma belle. Ma belle, c'est un problème. Tu as la Gambia, tu as la Selembao. Bawente ipele bateka mabele mama yokule bana mabele wala mabele nga ndo ba yango te papa nanga yo kesimbo ke bilibo to kesimo mabele ba sese balia mabele lopangu ya lopangu toza lopangu na biso ole luka nangika nanga na bike mabeto soma lopangu moko boye toza nango o moto boto la biso te ba gina kana ga misu kuba yeli mono non le bano aussi ba $15,000 $15,000 ça sonne 15 000 francs ça c'est 50 francs. Des millions. 15 000, 2 millions. 1000 fois 15. Azate yabimaki. Il faut que bongo. Nazona piso kena. Mais nabi ke papa gi soit remarqué bongo ezate nabi kale na luka. Siko iloko ngudi yango wana mama suki atuni mbongo ngo okuluba nini mwana ngai kusamba ndenge nini? Papa gi azara. Mambo to sali azara papa gi okukati. Non, est-ce que tu as un couteau? On a PC et bon, mais on crée que l'eau. On a tali comme ta fille, moi, c'est na côté la kinga. On a créé à côté les ngaboundi, singa linga basi ba yin singa. Yo so mbongo wana. Kala kamata na bomba. Donc côté ça on a kati ya pa. Dans bomba monde papa comme masangati ki na tout va. Maman mbongo bele wana ko la ngoma bomba ngo après de que. Kamo ko na yebi pa yo ngo. Liko na mbongo wana, on peut $100 pour na ba dépense na yo. Et là, on a trouvé la urgana c'est la bonne. Na pas ce qu'on peut ensemble. Il faut qu'on a urgana fou la c'est la moi na boutique. Moi c'est na tika na mbongo. Tena na bien. Ngana nusu mbongo sikoyo na kamati yangu na kotisi yangu na kati ya pantalon na kotisi yangu bien. Tant on kenda blo timu la libulu na kanya yangu sachet na kundi yangu na libulu. Timu $100 moi non peso isa pour em soko so melango masanga o toucher mbongo wana. Ça wala kupia ngate ko trouble ngai. Urgana c'est la mbongo oyo usimisanga. Pour bon, il doit se retrouver dans un monde moko. Donc tika sawana, donc préféré oyo et vous allez bo ebeli. Il faut troubler ngai. $100 na mbongo no kiko funga ndeni mbongo neza mbongo. Omoni mbongo yo. Omoni mbongo. Ko tapia ka bo osimba nde wana te. Te ngai ko troubler ngai. Oh, dona pesa na ngelo. Yupia nga mbongo kako yo bombisinga, ngala kamati na lingi yango sachet na kutia wa. Toucher tes 100 francs. Na ko simba iloko te, na timu libulu na kundi yango. Sawana, so pienga sawana. Na préféré na fungula oyo zana nali. Tumba c'est que le papa n'a pas se loter. Oui. Bonjour. Mais $, ngane soko bosla na papa ngane msoko to bando lukanga awa. Oyo lukela ngani awa. Pas ça poso no ya ate. Laissez da papa si ça na yo déjà ma nyonso po yo lukanga ngati. On va combien de fois? Wana bomo salo wali pate. Soit olala yanga, soit olala ya bino. Papa sona kei alobi azala mbongo te. Na beti bato na lembi.
yango nga habite le roi na coopérant na yo na coopérant na papa te na yepa na yo après solaka ngai pe ke soko kotia wana osepela mais na sepeli kaka te tile na sina libéra papa kana onyoso ba papa okolo banombo na ndieni na sina pesa mbongo no nyoso apesa yo ponga no tomona na te lo to sala sesi na besoin ati na besoin ati yoka ozana besoin na ngai te okau tosilani ngana ona tosilani te ozana besoin na matende ozana numéro na nga téléphone olobenga nga moko na ya kozwa yo pe mbongo papa na bengo poani ngana tokali to lobenga na sima na bengo pourquoi kiba papa kuna kesi sama kampuna ya tosola awa Woni uzoba boko ke papa kuna kesi sama kampuna lelo yo ngo banda ogangela ngai na ogangela te bikezo ni mbongo ne papa boni ko beko ba peso mbongo wa tochela bosa na teke na muzali sina yo awa yo ko banda ogangela ngai te nde na zabwe bato bayebi nga kota opanza mabala na saka na rate un coup une flamme kozong s'appelle bala na saka na rate naza international nazo panza mabala na poto nazo zong s'appelle mabala na poto par-ci par-là ezaka yote kono ngai chimidema Tisa ose na mbongo to ngwa nchibide ngulakisa ngwa ngolo bana. So yebisa yo. Kasi na sali faux pas opanza libana. Mais oui. Walo kute. Obi kwa lo kuta na hivi. So yebisa ngwa lo kuta. Walo kuta makasi. Ndoli ngakuti kumata wati Yoka na yena malembelilo. Et puis mbana suka ya wewe. Nana mbongo au devoir parce que mbongo na pesa papa na mama. Yebisa papa na likimia. Na yebisa kena ndako kuna. Na obenga papa na téléphone apeso mbongo no monde na rabu ato mbongo nzela ko pesa pona lakisa yoke na minute mukena ko panza libalo na yebi adresse yo ne mtu yako vana na mbana yo ne mtu yako vla na mbana yo ne mtu yako lambele po ndo panza libana adresse a merde yo yebi ndeni na yebi yango loka ba pesa ke eza ba garde fou na ngai au cas où au solo le bien te naza na ba garde fou ko na bina peso mbongo zaka pona mapogi ya peso déjà mbongo et vous avez la profession de l'hôpital pesa mbongo wana tant que prophète tant que prophète ah prophète yo prophète yo prophète na ibiso to comme so prophète peso na maloba prophète ngai mobile no yebi ngai tant que prophète akoya pa kuti ngai ya nazobenga papa na yaki mabondeli nazobenga papa peso mbongo mais papa zo pesa ngai te boko mosa ça ba aventure comment na kende pas papa ezate na yo pa na ezate yo na ndaku nenga na chambre na mbongo ezang ndawa kitoko ndawa poani mais parce que bo saka na ngai o matava poani ndawa kitoko bweko ozanga mbongo na bien mbongo pesa na ko tsanga lo engete mbongo na pesa bana ndawa o sina pesa ke zeta papa mais mukile ya misike donc lelo bwelo ko comment vivre mieux allez komi pe ko luka o gangela ngai odondo est-ce que yo sali comparaison te ngam na sala dozala ngam na sala dozala nani posa ngana sala obosani papa qui sont mbongo ko vous ingrate ouais ko senga mbongo mais pesa mbongo na mbongo te ke papa peso mbongo ke no benga peso mbongo mais na la kyo nga kota ko panza na sala na rate okili formule yango oyo osala tosalaki yango na idée nini oyo oyebisinga ke formule eza dernière formule erata même pas eza mpo yakene tatono mpo tolela ye akundama mama soki ekomi ya boye ndeni olakufa ekomi ematisi ko na cerveau ezala mpe erate bana basi wana bakia bamaji ali wana ali na anti poison na nzoto na ye wana bakota bisika ya mabe soki ata moto peti ye masasi butwa ye te mpo bango basalaka bafere alatisi yango na bantina ye wana na nzoto wana lokola ati yango wana mais mama yo oza doyenne oza enseigne de sayo mama prouve ye te ozotiki bone nini mama oezaokokokate te mo moso fa lekaka ameka mama est-ce que so ndeko no ayebi ke mwana be liboma ndeko no oya alukaka kreme biloko mwana ye biso to perdre likambo olobi oyo ya mama na ye soki aye mpe na kode wana ndenge akokula kompisa wana ye wana te toforce ye kaka na liboma wana makambo te mama akoyeba koloba kode wana ayeba te lokwa boni
akoyeba biloko wana ya koloba ebena wana mabe baboma mosusu rapena na site boma zo dévoiler ba secret mais ya kangi motema kangilibo siko ngilibo mo biso to sani mbilibo wana soki mbilibo soki ngilibo soki mbilibo soki ngilibo soki ya ngibi bel orendo po bwa mosusu bomiaki déjà na fulu wana kumi kolia biloko ya ata yo mama ya kangano ya kando mama biso to perdre bongo biso moto comprendre wana comprendre la konini wana mpo ndenge yali wana yo sebi dia bato mosusu wana mama ndeza faut luka former mo sala azonga non normal aloba omoni boy so akeka na fulu mbongo na lobi akozala pe na avantage akokuta ale mosusu na mama nela eonga motema papa pasteur Anise Mbula oui maman nela eonga ba basambela kana nenga solo ba ko lokote pe na fulu basambeli yetu maman tika eza risque eza ba risque so akutenga liboka papa Anise Mbula motema maman nela eonga abiki tana tempo ndenge ya liboyi makulu na yo wana ya kisheba kwa sala likambo zonga na kosalela kote po biloko BBC wana ya biloko na yo ngai na tina oya ngai wana episi wana projo wana episi projo maman raté ya wana omoni mbilibo wana kupima wana menga na tia ki eba mbilibo te tika ngana na bwikole na ngala msu yange ngeke simba ko wana yali ya ye moko mbilibo wana ya ye moko na oya ngai wana episi ipito pare yango wana omoni ndi akomi na liboma wana na ba boma ya kitoko bebe ya mengambe bo babo ti avant Papa, est-ce que c'est normal? Est-ce que c'est normal? Où est-ce que tu as mis l'argent? Mamie, tu as mis l'argent où? Hein? On est qu'à deux, toi et moi. L'argent est parti où? Mais c'est la maman, on a l'émission. Mais c'est bon, on a l'émission. Papa, Masaki, tu t'es Masaki. Papa, non, qui est dans bon wapi na zaka tandako. Papa, tu lukinda ko mambo et mon anaté. Mais quel wapi? Je pensais que peut-être mon ban mora ya até au boxe comme tout cas une fois ya c'est dans mon ninga na ebida na les après soulager. Après pas na ngala faire na epse ko na douche. Na epse ana code. Il ça ana code. Pourquoi la garde-robe? Mais pourquoi papa? C'est normal. C'est normal ça. Dis-moi c'est normal. Hein mamie ça? Je veux voir l'argent. Bukelo c'est là. Donc mon bal garçon on attend que souba. Ce n'est pas lui. Ce n'est pas lui. À côté de journée. Journée, est-ce que j'étais là oui ou non? Non, est-ce que moi c'est que moi dit? Hein? Regarde besoin de monde. C'est que moi dit. Papa non. Je ne te laisse pas ça papa. Je ne te laisse pas ça. Je veux l'argent. Garçon est à côté boy. Donc à profiter comment tu bon quel ngo. Ce garçon là, s'il vous plaît hein. Papa, garçon wana azalaki chauffeur, il y a 10 kakese. Mon ami de l'Italie. Vous comprenez? Et quelqu'un s'est dans zone poto à tirer na charge dans maï. Est-ce que déjà attends je vais appeler Benaki. S'il te plaît guide. Benaki. Ça veut dire quoi ça? Donc na lobi boy c'est là bokilo. Na lobi hein. Mbongo saki combien lobi 15 000. Ah tamina 15 000. Bokilo. Te go ben na mutezila. Na lobi hein ça la boy. Mbongo note saki combien? Hein? Papa j'ai 500, c'est 3500. Donc tu gagnes 4 000. La défi 500 et tu gagnes 3500. Bon, le monde 3500 d'autres tu vois là. Ça n'a bongo ibungi, ça lettre pas. Papa ça ne m'inspire plus confiance. Ça ne m'inspire plus confiance. Alors mon ami, je te dérange? Oui, non mais lili boy. Oui. Dis-moi que c'est. Ça me salade. Dis-moi. Ton chauffeur a quelle réputation? Tu me traites de voleur, autre traiter un voleur qui est chauffeur. Non, mais oh, qui? Aussi, vous arrivez à combien? 50 000, 30 000 $. C'est vrai. Merci, mon frère. Non, papa. Bon, ça va. Donc, papa, qui a un voleur? Je vais voir l'argent. Et puis ça va arranger quoi? Ça va arranger quoi? Ça va arranger quoi, papa? Mamie, c'est toi qui me paies comme ça? C'est toi qui me paies comme ça? Mais c'est toi qui me paies comme ça? Mais c'est toi qui fais comme ça? S'il te plaît, pour ça. Si vous quoi, pourquoi vous dit la moto avant d'accouter? Attendez, moi, c'est bon, dit Mélanga. Ça la putain la compagnie, ils ont quitté à boyer. Ils ont ça la bien été. Mais sur la coupe qui était boyer, quand ils ont monté sa propriété. Il y a des gens qui font gala, ils respectent ça. Si vous avez pas besoin de la mise sur la gaille, la compagnie, ils ont quitté.
Moi, je veux voir l'argent. Je veux voir l'argent, moi. Je veux voir l'argent. Je souffre pour avoir l'argent. Je souffre. Ça ne va rien arranger, papa. Non, ça m'arrangera. Ça m'arrangera, mais c'est... Ça m'arrangera par rapport à mon tour. À côté de Yibimbongo. Les voleurs viennent pour voler et pour dérober. Mais qu'est-ce qui m'arrive dans ma vie? Votre famille est quelle famille? Votre famille, c'est quelle famille, ça? Famille restreinte, papa. J'ai des amis Saint-Paul et j'habite Saint-Jean. Et je ne veux tourner à cercle vicieux. Qu'est-ce que moi je gagne ici, moi? Qu'est-ce que moi je gagne, moi? L'argent! L'argent! Ça veut dire mon kiri, papa. Ça veut dire mon kiri. Tu as fait ça avec tes fins privées. C'est ça, non, mamie, ça? Je regrette. Je regrette. Mamisa. Qu'est-ce qu'il y a? Maman? Toute arme forgée contre nous est sans effet. Et toute langue confessera que Jésus-Christ est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Seigneur, je prends possession de ma maison, Seigneur. C'est toi qui m'avais montré, Seigneur, que j'étais dans une route machiavélique, Seigneur. Tu m'as donné ma femme, la femme de ma vie, Seigneur. Laisse que ton Saint-Esprit, les anges de Dieu, campent sur cette maison, nous assurent la sécurité au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Nous avons l'accès à Mayo. Nous avons mais on va prier. Maintenant, il faut avoir la vie de prière. Bonjour. Oh, Dubaï. Jika. Quand on a fait Robé là, Bilibo. Oh, Bilibo. Bilibo. Oh. Oh. Oh, dona oye. Da. Na bitango mozo kwa Chris Pamba. Oh, o som te boma. Muteli boma. Ouais, vite, next de Bilibo. Oh. Bonibo yo pe yo ma te bon, après, je vais vous dire, oh, je vais vous dire. Mais comment tu vas Tika, même si ma famille est en train de se faire, ça boy, tu vas dire comme global. Bilibo, comment les boma. Et oh, que non simba kisi. Même si ça les maman. Comme Bilibo on est ni non lo. Maman. Bilibo on est non na yokate na bikomba boy, ça komba bilima. Doza komba nganga na pesa ni non simba kisi. A baby si mi beko, akoko pesa ngati na makila bololo yo yebi. Eh, viens me contaminer. Oh, pour écouter, bébé, ça m'a Chavalier de Genève. Bonnet de Genève. Gaspard Moutier. Bilibo. Eh, Batuni va ça va faire. Va viens moi bazana mo bana Bilibo. Eh, va viens ba sola na mbongo. Yesko le ko na ça va faire na ye. Bilibo. Atikala makombo le. Eh, tikale. Maman. Qu'est-ce que
mais c'est une pépite boutique. Et notre charge. Et nani, nani notre charge. Nani dénica. Beko comprendre comment ça n'a pas même ça n'a pas biloba va beta tonga pa na. Eh, car Lewis. O comprendre ngana ba mona batoma pa mi balé. Car Lewis, mas ça propre. Kasi pati mutazu charge ya kosokola ka eti. Mais là cheki ba beauté vous. Kaka melanga, mona ndeko na eti. Mona ndeko mwa yana. Eh, keba langa te. Mbili bona yo moko. Ok, mbili bona yo moko na ebisu. Mbili bona yo moko na ndeni. Tangi no simba kisinga zaki. Mbili bona yo moko. Ya yo moko. Etala. Tamvuti. Oswaka boy. Oswaka boy. Oswaka boma. Nango sapia bomba charge za mati. Yo de kosamba yo Yo sambela. Mama ngoko kanga te makile beba. Ni ya msome maki na Dubai kwa lekisao. Et simbi te yango esali retour. La funda na Carl. La funda na Carl. Bilibo. Mwana lati. Kasi bilibo wana te. Bilibo wana makile ba beba les camarades bangai. Makile beba. Alaka eleka yo. Mwana biso mitu batala. Bali abiso papa. Papa te ya. Vous mettez ça la mitu batala te bon ba okutana be esprit ba boîte. E ba linga ya ba kutana mini ba boîte. Na chambre na lali. Na boîte de nuit. Tango linga ya kuti na hotel à côté là. Yo calculer nga binda osimba boye. Okele bonjo mama na sota. O mo musimu mabe Moi bisimba simba Ko pe na mo kuta goma na famille. E ko mo fierté. Mamie, ça, loba vérité. Loba vérité.